balingami na kolo tango esili kokoka bisika oyo tozwami mpona kobanda lianga na biso ya ntongo na lelo mokolo ya samedi 2 juillet 2022 oyo tobelemi na ntina na koyoka maloba na nzambe mpe koyamba losambo na ntina na mitungisi oyo ezali kati na biso na bino. Alors telema esika yo ozali, telema esika yo ozali, tokobanda lianga na biso na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu. Amen. Amen. Alors tokoyema biso nyonso na elongo pe elongo na esengo nyonso cantique numéro 222 lingala. Dima kobona mokozi mwana na moloji pe ajali na likoni akolongo na mota Matondi tika bovanda esika obino bozwami na tango oyo tokobondela nzambe na bolingo nzambe na nguya tongo na lelo toye pai na yo nzambe malamu pe nzambe na bolingo na tina ete yo olalisi biso lokola bawe pe opesi pe manaba moi tongo na lelo wapi motino ya kokumbisa yo te wapi motino ya kosanjola yo te na kotala bolamu na yo wapi motindo ya konetola monene na yo te na kotala bolingo na yo kati na biso bana na bato yawe toye epai na yo ntongo na lelo kopesa yo liyangani oyo ebandeli kino suka nzambe bobele na maboko na yo yo kati na nkembo na yo otelema na kokamba otelema na kopambola yawe liyangani oyo uta matei banzembo mabondeli nyonso ekokokisama awa bobele na nguya na molimo mosantu yawe toye pa na po tozali bana na yo yawe soko bombaka mabe o moto nyonso asalaka oyo akobika azali te tika na bolingo na yo yozela kosokola olimbisa opetola tozala peto na miso na yo pe liyangani oyo tozela ngo litomba pambola pambola po toza nzambe na mapamboli na kombo na Kristo kolo pe mopikisi na biso amen Amen. balingami na kolo lelo oyo eza mokolo oyo nzambe asali mpo na biso tika ete totondisama na esengo ya koleka na kotala bolamu na nzambe mokolo na lelo balingami na kolo mbote na biso
mbote lisusu mbote na bino nyonso bisika oyo bozwami na mikili oyo bino bozali na yango oyo nzambe asali bino ngolu na kofanda na mikili to na bisika oyo bino bozali ezali ngolu na nzambe yaka malamu nzambe apambola yo quelque soit mboka oyo ozali yaka malamu nzambe azala na yo pe akumisa kombo na ye na kati na kondima na yo oyo tie lika na nzambe pe na koyoka maloba na ye na koyoka mabondeli nzambe apambola esika yo zwami kaka yo te na libota na nyonso mobimba apambola bino pe azala na bino elongo na komite d'animation pe boye malamu nzambe pe apambola bino azala na bino nyonso na yangani oyo toza na yango oyo biso nyonso toye na biso malamu toye na biso tika tata nzambe alors yo na lingo tala ndeko na yo na mode covid tale malamu pesa ye sourire pe oyemba na esengo na kopesa ye mbote sourire wana eza ja mbote monene na tango oyo bwe nasengi na moto moko abondela na stina ete toyoka maloba na nzambe bika betu kusambila betu kena kutonda nge tata nzambi samti yayi betu zola kuwa ndinga yange ina vanga kazulu na mtoto yange ina vanga kabetu nyoto nina ndinga yange ndinga ya ntinu amitinu matondo betu mekuma na ntarisi yange tata chizonza yange mutindo kele lusolo yange vu na betu kakave ndinga ngeke kuwaka tena baina kena l'Amérique ndinga ngeke kuwaka tena baina kena l'Europe ndinga ngeke kuwaka tata nzambe na bisika nyota tata baina nyosike collecte na betu kwa kuna mayangi ngeke waksa ndinga nge na njila ya kiselu yange kisarla yangi mutindo kele lusolo yange na nkumba yange Kristo Yesu fumu na mvulusi na meyonzi kabetu amen Amen. amen amen alors na tango oyo boye telema esika yo ozali lisu tokoyemba nzembo ya mbote toyamba maloba na nzambe zala na esengo telema yembela nzambe na yo Mono Pauli nduma Kristo ngezi kululwe gisa.
mingi vanda na tango oyo vanda ovanda sui malembe. Alors okozwa Biblia na yo, zwa Bible na yo pote toyoka totanga makomami ya tongo na lelo. Maloba na Nzambe tokotanga eza na Luc chapitre 13 les versets 10 à 17. Luc 13 10 à 17. Tika ete totanga na kombo ya kolo na biso Yesu Kristo Masia. Un jour de sabbat, Jésus est entré d'enseigner dans une maison de prière. Là, il y a une femme malade depuis 18 ans, à cause d'un esprit mauvais. Elle est toujours penchée en avant et elle ne peut vraiment pas se tenir droite. Quand Jésus la voit, il appelle et dit à la femme, « Ta maladie est finie. » Il pose la main sur elle. Aussitôt, la femme se tient droite et elle dit, « Gloire à Dieu !» Mais le chef de la maison de prière est très en colère parce que Jésus a guéri quelqu'un le jour de sabbat. Alors le chef dit à la foule, « Il y a 6 jours où on doit travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là et non le jour du sabbat. » Mais le Seigneur répond, « Homme faux, le jour du sabbat, chacun de vous détache de la mangeoire son bœuf ou son âne pour le mener boire. » Et cette femme qui est de la famille d'Abraham, Satan l'avait attachée depuis 18 ans. Est-ce qu'il ne fallait pas la délivrer de sa maladie le jour du sabbat? Pendant que Jésus dit cela, ses adversaires sont pleins de honte, mais toute la foule est dans la joie parce que Jésus fait des choses magnifiques. Amen. Amen. Mama na likambo oto pesi na kotanga maloba oto lobi la compassion de Dieu pour ses enfants. Mawana Nzambe pona bana na ye. Wana ni mama na likambo oto zui na kotala maloba oyo totangi oyo. Ba linga mina kolo. Mikolo nyonso oyo Nzambe asali. Biso to wuta kabanda koto bimaka. Tokene kotambolaka sans inquiétude et parce que quelque part toyebe te bolamu na Nzambe ezali parce que quelque part tozana conviction ko sala eloko moko boye na mokolo. Mais pendant que yozana makanisi wana Satan pe ana makanisi mosusu po na vie ya moto. Satan ayebi à venir na biso parce qu'il se déguise toujours en ange de lumière. Ayebi ete le lendemain na biso ekozala boye. Et c'est pourquoi boko monete mikolo ya lelo owe mingi ba koti na kata ba possession démoniaque ebele. Et bato ebele bazotela yango, mais il y a certains qui sont inquiets. Boba la kata kondima, ils s'imaginent ba kososo malamu, mais la tango oto komi kokende wapi. Mais pour certains, ils ont les kanabaka ndengwa, ils ne comprennent absolument rien. En fait, tant ezali ya pasi. Parce que possession démoniaque et koki koyaka na yomoko na bilula lula, na bilinga linga, na bikota kota. Et yé ok ko croiser démon à envoûter yo. Possession démoniaque et qu'on voyait que le fait que moto oazana libanda a imposé yo une certaine maladie, une certaine volonté pour que yo mona pasi au comme le kola esclave ya malade, au comme esclave ya ba échec, au comme esclave ya vie oyo ya se awaboye. Et possession wana et qu'on peut influencer pe nzoto na yo, to le physique na yo, ndenge mwasi o to le biete possession akina possession démoniaque, mais Bible lobi elle était courbée azalaki akongumana mwasi oyo, donc engumbiye mon Congo et salé mon Congo iron, donc elle ne pouvait pas se lever, mais pourtant une jeune femme certainement. Alors moment te Luc a précisé biso na parti totangi oyo ndenge nini mwasi aza possédé na ba esprit mabe depuis 18 ans et rendu infirme. Maintenant, ni toko koloba na introduction auto sali oyobwe. Tuana maloba mi bale ya motuya auto simi na makamoto tangi. Ya liboso, c'est Christ qui dit, femme, te voici délivrée de ton infirmité. Na version femme, tu es guérie.
version sur lui, femme, ta maladie est finie. Donc, on a précision, il y a Jésus. Et là, comment la réaction, il y a Nguna, il y a Yesu Christo, le chef de la synagogue, Mokolo, maison de prière, toi, l'andako, le sambo. Oh, Jésus, qui est à côté, Malobanan Zambe. Femme, te voici délivrée de ton infirmité. Moi, si tu as au Kangolami, na pasina yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Moi, si Otolobi Azalaki courbé, renfermé sur elle-même, a comment le corps Motazalaki impur. Moto bazo tel était, et moi, si y a tinake. Mais parce que malade est kangakiye, malade est ngumbiye, donc il y a moutunaye, azota la kakase. Elle ne voit que ses pieds, elle ne peut pas se lever pour fixer une personne. Voilà imposition au malade de Salakiye. Mais imaginez-vous dans ce contexte-là. Ça veut dire que la femme-là, Ndiangazali, ça sera difficile pour elle de travailler. Ça sera difficile pour elle à mener activité où elle peut permettre Azala, Katina et Sengoto, à vivre une vie normale. Et que ça difficile na kosala misala misusu par rapport na infirmité ndenge ya ngumani et que ça passe pour na ye. Soyez peu à sa place. Na mwasi oya ngumani oyo boye. Wapi nature mosaya kosala pona komi sunga ye moko. Soyez un peu à sa place. Mwasi oya ngumani oyo. Wapi bobaya kwa kolinga mwasi oyo na eta oya zana yango wana. Bien aimé, ezalaki pasi pona mwasi oyo boye. Bakondi ya bayuda yo bango bakina conception mosusu ya mokolo ya sabata. Mokolo ya sabata to mokolo ya eyenga. Le dimanche otokeneke église ezali mokolo ya formalité te, ezali kamo keneka pona tika na kende te, ezali kamo ya momesano te, parce que na mesala ko kende église tika dimanche na kende tango sala kabongo omiko saka yomoko, tu n'es pas avec Dieu. Et c'est ce qui fait que nanzela wana batebele bazozo ba possession démoniaque. Tu te dis enfant de Dieu, mais tu n'as pas cette conviction d'être enfant de Dieu. Yangwana Jésus a pesi bango le sabi non. Tango binobo koloba toko ko geri mokolo ya sabata te. Mais le jour de dimanche moko yengezali pona nini? Nzamba sango pour que to rondie gloire, to pesa nkembo na tata Nzambe, to kumisa tata Nzambe na nzoto, pe na motema na biso nyonso mobimba. Mokolo eyenga ezali mokolo esengo. Eza mokolo ya boyokani kati ya bana na Nzambe na tata na bango. Alors en ce jour, tango bakutanaka pona kosangana kokumisa kona bango nzoto na bango mitema na bango esengo wana ememaka kimia na Nzambe kati na bato, esengo wana ememaka délivrance kati na bato, esengo wana ememaka guérison kati na bato, esengo wana ememaka manifestation ya gloire na Nzambe na kati ya ba oyo nyonso basangani. Bien aimé dans le Seigneur, nango bokomona na kati na esengo oyo boye, c'est pas la femme qui va vers Jésus pour dire Yesu, talangana zana pasi, non, Dieu a dit, la Bible dit que Jésus a vu cette femme. Nzambe moko ataleli mwasi oyo. Na koyemba zo yemba. Na masandra zo pesa na Nzambe. Mais puisque Dieu connaît le corps de tout un chacun, Dieu a tourné son regard vers cette femme. Ataleli mwasi yaka. C'est Dieu qui l'appelle yaka. Et moi ça y est, à l'objet tu es guéri. Parole du Seigneur, tu es guéri. Et quand Dieu prononce sa parole, contradiction que ça la matin, aucune autre force ou esprit et qu'on contredit oh Nzambe asili kolobanakati na bananaï. Dieu dit à cette femme, tu es guéri. Bien-aimé dans le Seigneur. Quelle joie, quelle gloire. Na kotala mwasi oyo, na etawa zalaki na yango. Ya yiko sambela, de la prière, Dieu la voit. De la prière, Dieu prononce un mot pour elle. Elle se lève en gloire à Baniko Sote, à crier un kambo na tata Nzambe. Et Sengo, imaginez un peu la joie qu'avait cette femme ce jour. Qu'en est-il de toi? Tango yakaka ndako na Nzambe. Oyakaka na quelle disposition ya motema. Tango yakaka ndako na Nzambe. Oyakaka na quelle elikia. Bien-aimé dans le Seigneur. Certainement, situation ya mwasi oyo ekoki peut-être ko correspondre na makambo yo ko vivre parce que la femme courbée elles se sont comme bloquées, comme enchaînées, elle ne peut rien faire, rien ne va, makambo tout eko simate parce qu'avec son état elle ne peut pas aller de l'avant.
Mais ce jour, Christ a dit, femme, tu y es guérie. Femme, tu y es délivrée. Et cette parole, Christ la prononce également pour toi, bien-aimé. Toi qui m'écoutes, Dieu te dit, femme, homme, tu y es guérie. Femme, homme, tu es délivré. Na infirmité na yo, na passe na yo, na souffrance na yo, na ba échec, na même kakatano. Christ te dit ce matin, tu es délivré au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Ngoluna nzambe. Ezali kati na ba onyoso, ba tie likia. Lelo o Jésus, aye kati na vie na yo, pona ko basculer. Oh nyonso ezalaki mabe ekoma bolamu aye tongo na lelo pona ko basculer. Oh nyonso ezalaki mikakatano nzambe alongola yango abimisa yango akitinda yango ekene mosika pote yo kumisa komo na tata nzambe. Yo basala pona okumisa bonene na nzambe esenge po tatule te nzambe no azabo mori. Bien-aimé dans le Seigneur. Oui, moi ce oya tonamaki na esengo. Yo poko tona na esengo soko ndimi ya solo soko tielika na bosolo nyoso. Mais oyeba ete na sima délivrance na yo mokile ko ningana ezala ba oba ko sepela pona ko nate nzamba za malamu merci ndengo zwi guérison nzamba kumisama pe ekopesa makasi na ba oba tielika na nzambe ba konje ko tielika ba kangama parce que motona motazana mokolo na ye. Biso tu kozwa miracle mokolo moko te mais ya moninga sokeyi tia elika ya yo pezo yaka. Mais na kati wana ezali pe na ba ennemi baba ko tellement pona ko buge. Mais pourquoi parce que bazamité mamabe. Pourquoi parce que bango bakana ki yo zala na kati ya souffrance. Pourquoi parce que pona bango yo zali eloko atina te. Mais manabi na bien aimé le Seigneur tina te zana tina. Oya mona ko zali tina te. Oya yina kayo, oya kana kayo, oya lukete fine sengeli ebebi sama. Soki ya yini yo, donc a yini nzambe. Soki ya basala yo mabe, ako sala mabe na nzambe. Oyo kindenge, yeso ako pamela. Banganga oyo bwepolo bala bango, bozana injustice, boza bato na lokuta. Bino mokolo na eyenga, bokene kolisa kabibole. Mais combien de fois moto onza masane lingi na ye? Combien de fois une personne ou les autres détenus souffrent de vie en Zambé na kati na ye? Bozana lokuta, guérison ou yasili kozango, pe azu yango ko sepe la kati na yango. Et yeso a télémili, ba adversaire, pour nous faire comprendre bango, ils ne sont rien devant la gloire du Seigneur. Bien aimé, tia elika na Nzambe. Sepe la kati na kolo. Pote nzambe abengi na pamba te. Nzambe abengi na pamba te. Abengi pote tango nyoso. Oye bakete sola azali bomori. Azali nkolo pe azamo bikisa yo. Nzambe na bolingo na ye. Azwaka swa na bana na ye nyoso. Selon grandeur na sensibilité à situation où eza na yo. Dieu a toujours un regard favorable sur ses enfants. Quelle que soit douleur les anayon, ne dis pas que Dieu t'a abandonné. Ne dis jamais que Dieu t'a oublié. Ne pense pas que Dieu a tourné son regard ailleurs. Non, Dieu te regarde. Il va t'appeler par ton nom pour te dire, viens, tu es guéri, tu es délivré. Il le fera pour toi, bien-aimé dans le Seigneur. Et mingi peut-être bakasaka, miracle les alokalisano, que Dieu, les alokola discours. Non, nous prions Dieu vivant. Nous avons un Dieu très actif. Le lorsque a décidé à kosala yango pepo na yo. Alors, foye batino, mon diminyoso, chrétien o ezali, ko bossa na jamais que yo esengelo tia elika na yo na nzambe et au croire que o ezali impossible pour na bato, eza possible na nzambe. O croire que mawana nzambe e wumelaka tango nyoso kati na bana na ye. Lelo ezali mwasi oyo. Lobi ezaki mwasi oyo lelo eyi tour na yo. Lobi eko continue kozala yo et kozwa moninga mosusu kino biso nyonso tokosepela kati na kolo. Nzamba pambola yo pe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir
de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Nzambi tata wazola mukulu tata. Watufiliza ikuluzie, isumwana wazola ikuluzeto, wasizonga tafuko, ojaka, ojaka, ebinuwa ozo wanga, unalumu, unalumisa kilulu wanzi, Emmanuel wa mitukulu, ejaka, ejaka, ebinuwa ozo wanga, unalumu, unalumisa kilulu wanzi, Emmanuel wa mitukulu, isukaka ikulu silaka yotima, makanga zimiyakwe, ozo mutu uzolele kusalisa, ulimuziga betika kwa ojaka, ojaka, ebinuwa ozo wanga, unalumu, unalumisa kilulu wanzi, Emmanuel wa mitukulu, na tango oyo boye esika yo ozali vanda kimia tokomoleka na mabondeli. Alors tokosenga na moko na baanimateur okobondela mpona kotalisa mboka Congo na maboko na Nzambe ete mokola le 10 tozana ba élection nyonso eleka kati na kimia ba campagne pe to eleka na kimia. Talantie toise di
kwa tombe mambu mingi mambi zanukia kumabingi bazonga matyo kabalendi nungako mukyaliye manyoma twechididina tatanzambi tomakutuwa mukengaye muluzolo lwaku wiza watu sadisa beto mekuisa jaka mfumu ya moyo mfumu ya lulendo mfumu ya zola na kulakisa nange insi ya beto ya Kongo bilumbu mekufinama tata nzambi ina bakongoleke na kwenda na bavote mfumu ya moyo mfumu ya lulendo ngome lutakusaba ntangu yayi ina mpaka na mizonza ketelimaka mebeto kena kubombidila bankenda yange na nyoso tata nzambi yafana bisika bakompanyi kena kusalama babisengo bakena kukota na nyoso na kena kuluta kuna beto betula yao na maboko yange tata nzambi ngemosi yala feke ya kuluta kondwa mizonza kondwa masemo tata nzambi bekela nsacho kizunu na kati na bwala yayi ngemosi yala beto me yadisa na nge nyonso na kumbia yisu beto me lomba amen amen na sengi su na moko abondela mpona kopesa voyage ya mayama na maboko na tata nzambe du 14 au 17 juillet mayangi akozala kuna na mayama nyonso na maboko na nzambe mfumu tusajisa tomekibwili bunze bakwaluvuno batelamane bokutunyakisa mfumu tusajisa tomekibwili bunze bakwaluvuno batelamane bokutunyakisa kondolo minuvulusi bwesiyelwakile batalamona desilababo bamenivuluswa kondolo minuvulusi bwesiyelwakile batalamona desilababo bamenivuluswa yaka betika na kutatamana tata nzambi kusonga nyonso yina ngeme kukubikila beto ngeme kuzonza na beto ti paroisi ya mayangi beno kukwenda tata nzambi na mayama beto nena kukwenda foso yina ve ni yina beto tena kusonga nge tata nzambi nzila ya beto na ntadisi yange tata na mpamba venge mekupesa beto bilokola yayi mabu yangeme kuzonza ti lulomba beno silwa vewa lutomba beno silwa sololwa lukunkuta beno silwa zibudulwa yisu beto mpe beto mekwisa na ntadisi yange fungulila beto nzila ya majama fungulila beto nkwendolo yina beto kena kukwenda katula nyoso yina kena kupesa mvindumuka na libundu yange tata nzambi wangula bisinza wangula makubu katula nyoso yina bekufanakana betata nzambi bika mpeve yange kunata libundu nyoso bika menga yange kudadaka ya kusilumuka na nzila nyoso tata betukana kusonga nga makamyo nyoso bayina kekukwana na makulu bayina tata nzambi kekukwana na velo tata baseonsu nyoso betukana kusonga yaunange salila bisielu yange salila bisielu yange peve yange kaka kuzonza katula kimuntu wangula nyoso ina mekufonakana ve tata betuzola kunyaka betuzola kutela nge kimbangi buna salila beto nyoso bika bambasi yange tata nzambi bakuzungilila beto tuka gina betukana kunanguka na mayangi na te gina betukana kuna kukuma na majama bika nge kusala lukongo no tata nzambi wangula ya mvita ya imbi yina mutantu lena kukubika katula nyonso wangula na vuza nyonso betuzola kumona ntomoso betuzola kutela ngeki mbangi betuzola kuwasa tata nzambi na bimbevo yina betukena kunata matondo
kivuvu ya beto na kiminu ikele tingeke kubika beto ve nangu kamu kutusadisa ya utukula mujahuja lemvwaku. Amen. Amen. Soko pasi Sokoliwa kolongwa nangate yo sopaki makila tengana zwabomo yemba aleluya nanzi mikolo ye Masia, Hallelujah, na Yesu, Hallelujah, na Yesu. na lingi kolo Yesu, Hallelujah, na Yesu. Yahweh, ezala pasi toliwa, yo kolongola na biso te, pote yo sopaki makila po na biso to tatola elonga. Tala bana na yo bisika bango bavandi. Tala bana bisika o basili kozwama. Ezana ba owe banzoto kotungisa bango Seigneur. Ezana bazo nyokwama. Oyo ba milimo mabe ekotelema na kobebisa. O milimo mabe ekotelema na kotungisa. Tika ete na kombo na Kristo. Kombo oyo etondami na nguya ete yo Nzambe ozala kati na bango. Yo pambola bango Seigneur. Yo guériri bango. Opesa bango lobiko. Oyo kokuta bobele epai na yo Nzambe. Oyo azali likolo na nyonso. Yahweh, talela bango. Makambo ndenge na ndenge pe kotungisa bango. Bakoluka banzele epai na yo. Nkolo bikisa bango. Yo sembola liboko. Et toucher moto na moto. Azwa guérison au nom de Jésus, notre Seigneur et notre Sauveur. Amen. Amen. Ba linga mi to linko tonda bino nyonso bisika obozwami to tonde pe comité d'animation tikete Nzambe azana bino a continuer ko assister bino na nyonso. Alors couplet refrain to koyemba pe to kokanga lianga na biso. Munzila bi tutwala Toda totele. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. tika ete ngolu na kolo na biso Yesu Kristo Masia oyo apesi biso na tina na lobiko bolingo na Nzambe Tata lisanga na molimo mosantu molimo na nguya eyeba kopesa biso ba mort sasa ebikino kozonga na nkolo na kombo na Kristo. Amen. Amen. Ye.